Skew Bodies. Bonjour, bonsoir, na batu tout baza branché, hein, batu tout balela Christelle Kassanda, babi 3 fois la star, la fois 7 et bino yeyo, babi bo s'abonner toujours massivement à Kassanda TV, tara ba émission boy, hein, babi timbela ndule ndi makambo, veut dire timbela ndule, hein, émission hier na mamba bien, et le bla maman artiste na bino, ba star na bino, pour la star, aux artistes il faut les rendre timbela ndule, donc so les cas TCK. Mawa trop na babi merci beaucoup l'équipe technique nanga merci beaucoup na Gucci Sinda mobile mbinga hein mobile Lox hein mobile kingani na tanga kombo te bobunda na babi Gucci Sinda nde makamu merci beaucoup à mon coordonnateur babi le roi Sarkozy l'homme en couleur hein babi mtasimi masolo ya Kassanda TV babi zala po zala bien na moyena sima caméra kuna merveille isa babi zala bureau de dedans ou mela po zala babi journal le to yambela bino mama e babi ba mission bazana bonga sona yambi mutu c'est ka grand c'est ka danger hein babi ayemba trop ya ne ndumba ba orchestre do akenda trop do so orchestre ezaka place bo ya kenda so ezaka kuna ya kenda dans le lobo découvrir mutasikanga dans le lobate na tanga kombote yemoko yebisa bino pe bino moto bo mona ba comprendre yende makamu bonjour. Ouais, bonjour Chris. Nous avons Chris pour naïe pourquoi nous avons Chris. Yes solo hein. Ouais. Boni. Ouais, non très bien, vraiment très bien. Nous avons Nzambe na pesi batonio so ba na vraiment moté partout bazali. Donc merci. Lelo za émission Timbela Ndule na ebité émission Timbela Ndule so za non likamrolo ba pour émission Timbela Ndule ko ça fait bien. En tout cas vraiment Timbela Ndule nde makambo. Donc au moni ngana pesaka ba jeune fille ba jeune garçon oyo ba sala ka ba émission ba net. Soki na moni bana makambo na lo bakanza mapambola bango alors ba Timbela Ndule. Donc zo ka des titres nano ya émission Timbela Ndule. Donc c'est que azo timbela pena ndule donc soki aux musiciens te ba oya mbote mwana wera bo sentir derrière ndis na suka abeti ki papa na po ya ndumba ba orchestre ce qu'on a habité batumsu ba talo ba ebele ba yebi oza pina batumsu pe tamsu ba yebi na ba simplicité ba yo karaka peut-être non ba yebi te na habité so ko bité so parcours à vie artistique na yo pour na bateau ba yebi te ba yeba uta groupe nini oza wapi. Okay, merci vraiment Chris pour la question. Isa question mo ezala na bengango eza très profond. Masalanga Goutia yebi mamna zoloba. Donc eza très profond. Goutia vimba mtu so ubwake boy. Tu wana masalanga tongo ayebi. Donc moni nga simplice na pesina no ba leader nyonso. On a les kana ba orchestre na bango ba mbote place baza. On a pesi bango ba mbote belé. Il y a lichot. Il y a bien. Dans la rankinité. Pardon. Donc simplice beti trop dans l'orchestre et puis il y a Mikete il y a Menene oui bana parcours langa musical est tellement long et ça peut na moulaya ko sakanate donc simplice a beti ça ça bana no finaye musical na ninga palais pena palais quartier na palais na so fana maman na biso témoin hein maman na ngatsombe benwati so fana zo ka pena mo na zo yemba mais il peut no ko no ko orchestre té après ça nga courage na keye pa ya Makitonsi Bill Clinton wana mo président ya liboso na pesi président seka za limbote tona longwe wana pas président Bill na yo ya et pas ya brigade Sarbati la force qui écrase votre na pose wana to beti et tona longwe wana kano le binduma nduma te mena zolandela makamna ngaya ya vie na musicale et à place tala mama so ke place mo to simba te foko tikaka ba place so tambole simba te bango ka bazama mabe so tout nga ba question na bango no lié biso pour que simba kité non personne au parcours ton na longwe pa ya nani sarba na yo ya suko e pa ya les rois de la forêt et le roi de la forêt qui mutasuka colosse des nobles na bossa ni ba parcours c'est belé et pas ya posa na biso de fin Sony et tu tout ça la maille les biso soko cœur wana
Nabala maele na comment occuper maele. Voilà deux là. Wana saki wana donc to sali kerna des faits na biso mosusu. Lola Kadogo, wana saki maman présidente na biso epa ya Sony Etcheom. Kolongola nga wana na collège na yo ya wenge musika maison mère. Epa ya le roi de la forêt, mon patron que j'aime beaucoup, mon Ex-patron. Non te azati lelo. T'es aux asus na groupe net. So mina zonga lelo na zonga pa ya manga bien. Voilà pour ce zonga. Nana fana tuna no bato. T'es on a loba toi na télé bat ba Hollande. Donc c'est que ça pour ce zonga déjà des demandes. Te wana pela fana tuna no bato. Donc na pesi papa nga le roi de la forêt pour nga la benga papa ye pa benga ngai e bo volonté ya bogar. So na bité soki e bo wana taki. Ko zela. Et boloté ya boga, c'est que auto yebi azara bien te. Wana ye mo bogar te. Wana ye mo wera mtaloba na ngati. Oh. Oui, Raymond te oza sir que wa mtaloba po ye mkolo kombo yo imiter kombo abat. Parce que yo komi boga ko le mkolo kombo nde. Chris. Aloba na nga bogar en plein test na nga na wenge musika maison mère. Na sala 45 minutes na podium ya wenge. O mise mokota ko salango. Nga salango. Oyembani. Amunanga ndriye mukiadi otsango na bandubliens na yo ngai moto na mesana kiodine na balèvre no papi ngai moto na mesana kiodejene na batendresse bakaresse na yo nani yango akomi koluka ai fasenga ce qui pose bien. T'es l'insérie pour ça on bien rendre moi salon mais ozo imiter mutu fondi mamutu. Ata so le kina habité président na ngebolote pas ça zali na habité so azarama betonné ni fona lukena tout na epena tala na comparer. Oh, comment président? Oh, boye habité que président ça la groupe. Oh, président bon, en tout cas vraiment président volontaire Chris. Au monia ebo. C'est la monia ebo. Vrai nom ya ebo anoté ça qui Gilio. Tango ebo akoti wenge musika maison mère première bureau oya tambula na yena vie na yena wenge musika maison mère sanga simplice la fane bolate 3 ans parler moko na barumbo na pesa deux fois kala beta na wenge pe kanga. Ah bon? Avocat ni. Près de toi, tout revient, c'est à toi que je me fais rendre, pas moi par la main. Montrez-moi ton chemin, baby. Permets-moi de savourer le bonheur, inattendu d'être aimé. Oh, hey. Deuxième. Bolingwe tondinga na motema ye, epa yonsangai. Fiso mandeke ngana yeba teo bipeno bipo yeba kotuna denzu wakena wa biye yenuninga na kompensa le padre sharo walilia iyo yanga wa babi batnyus bolanda bozoyo ka babi eza ba vocal ya président ya ba vocal batu ah donc ngapena luka président na otuna ye po artiste bondimate et tous avocats muninga pesa ki oyembi ngo mais o wanga no lobaki ya yo tenga pena otuna soki eza ya yo président Paul ba tenga pena zo compagnie so ye pa wangani na ya pena yeso na bitande okosa biso na télé po na l'exango pe ka na TV omoni timbela ndule gutia bi mamna zo loba gutia pena ko c'est la guchité moni timbela ndule za dega moni ya ebo so la kisi ya te mission oyo oyebi ya loba na ebisaka so na longo maison mère remplacer nga yango pe na salaka na wenge bosko longo wenge poani yo mto remplacer ay kakol mutia mabe na seki kakol mutia mabe par rapport à Nina yoka ki déjà na pesi ya mambote papa na silo et ko pesa mbote te po outi ko pupula na émission mo internet ba fan nanga donc na telle émission na leli au poupule niveau 0 ce qu'on a évité oui on est bon na rankina te na poupule ya matin chef papa na silo ba mbote pesa ozali mbali ya line ah ozwana mbote te yo lobaka te azoka poso na benga ya mbanga na téléphone mais ozo omoni ya mazamu te mama be po anini bebiso po anini tenga éviter yo mto loba mokolo ikakola kolonga wenge musika maison mère ebongi oh Chris imagine toi d'abord na mission on a yé ko remplacer baloté na kati ya wenge musika maison mère na ke concert ya to voisin na wira concert à Bandundu kotonga ba stade kotonga ba stade Bandundu ki kwiti to kene Matadi to kedo Bumbashi Angola ba benga na tongo quand to na tongo bo te stop na bo
Et bon, pour bien volonté na wenge. Et bon, tu voyager na yo. En tout cas, bon, ça tenir boy. Maman na soit palpite na tongo, faut que le couleur ba sengi. So za ngo pété au défi kaka. On a défi ko vina biso yango nati na kepe na masa. Masa tsanga no mbato, tsanga boro na ken dule so na ye dega. Na zipe na Congo na tsapa na valise. Biro na nga simba to leka. Na komi la samba ezaki jeudi à répétition na matin na yemba pe vocal. Ya ebo volonté en pleine répétition dans la samba. Bagasi nanga na 7 ke so 23 heures ko kibise yona wera da sakei par avion Angola. Surtout que na bis. Chris Maître Ninja Sikate na pesi ba moto maître Sigazali. Maître atuna kakol. Kakol. Simple so que no voyager kakol obi. Oh chef, yeso ka kete mo sablo ke bo wakuna. Asate na Angola. 23h00 to fani biso tu ya maya 1h30 à Koti biseye to mata na mata be kakol abi nga okete. Chef. O okete soli singate. To sola dia bien. To benga na so ko sola mutu ndenge nini. Oh no yo sola gate yo soko yo rep oyebite na ko comprendre que na pesi prince dango la raison mais nerval. Ah donc na wenge ba futa minerval. Ouais, to futa ko. Mais nga na futa nga yebite. Chris nga na futa te panza la teti Et on batika ka. Na za artiste tongo. Na banima na musique le lote. Pardon, minerval on ce que faut foutre pas kakol to foutre pas na. Potier ebiso au soleil, c'est qu'il faut passer quelque chose pour voyager. Réponse à moi, nous allons maman prophétesse. Donc en tout cas vraiment on appelle ça comme maman prophétesse. Chris, on dirait ça la déjà na wenge. N'était chose à danser du coup. Eh, ouais, OK, ton avis. Donc Chris a payé réponse na yi. De ça peut que non ce qui au lieu si kakol en tout cas on a devoir na wenge. Mais c'est un bon chef à Solarani bien abatou. Yeka lié ça. Parce que comment il logo neti nazaki so l'incité place moko za o so sala musala na yo batu ba fanatique ya wenge ba sénateur ba député ba manzaka mankoy ti lelo ba reketa nga eboa na wenge ti lelo Parce que pour batika on a voyage on a wana olongwa groupe tant on a kenna te na zonga parler na kosi na ndako na biso na lobi ba poussi voyage tas ko niveau pour panza sango mabe non OK te mosi opandi sango que zo voyage na lala te na hôtel à plafond ti tongo tomika 9h na benga ndeko na yo ya journaliste pe ka lo yo allo ya sanga na mission aye mangu na tongo na bono population kakol na kanda wana café room masa na ngai café room akomela nga na WhatsApp ya tala ce que lo sala nga passe ba tuni wera tuni kakol mais bino tout boye mais ebo waye tem dans ça bloque ebo wana kakol a télé big boss simple to benga numéro ne so le kata sali des jours ya répéter yebisanga siko mise moko ta ko telema loba deva kakol siko café mo kata ki masala nga isali passe ya komelanga biaya yo ka voice ayama abisa boss presse abisi igo sente igo sana café abi igo yo café sente sana ngirenge po no luka ki était po non ça bloque bo igo lobi alani makamo ya kakol big boss amona na gite et puis na tele ki na ndako na bango zate na rata voici pour na yesu que pesa nga bakanda moko bodo na ko beta masola wengete tout nga parcours à vie na ngai o meyango pezo ezaka na kati ya parcours à vie na o Chris moi na zabo c'est que tibe volonté wana penda o ya ba kolo ko bo bando ki na ba voyage te po yeguta beta 30 soki combien ça akenda ne voyage te c'est que po ando ftani minerval te dans la wenge songo ya yaka dana minerval na do tango ya chaka da mbongo po so ko kuna papi ka kol fo piembo comment mama lo bana yo Chris et ya ebo à sa grand chanteur na mamla lo ba oyo boss na nga denzu hein n'est-ce pas ce qui toko sen Nico na fiston Mandeke balbi ya vraiment le gérant le plus célèbre donc ba imam na zo lo ba omoni wenge musique maison mais on ba lo ba kanda ko la kate mo ibe siketanga rezati na yebi vi ya wenge muto la sanga we razati muto sanga kakola zati je fais 2 ans et demi na wenge musique maison mais muyebana te na wenge so tebe miso zamba na zala ngana mona ota bato ba mona nga et puis na liambo nga poto oyema na album ni album est bien formidable kalamingi te déjà c'est na longwaki là c'est na longwaki déjà donc pendant 2 ans wana we rabimsa album te pendant 2 ans tozaki wana ezalaki kaka tozobina elongo na bango basalaki yo nini yo yango nini susu basalaki ya suka ngana yebi yo mtozali na mouvement
bon alors ils ont tante ya kotanga katanga mam na bango donc ils ont wenge musique à maison mais les rois de la forêt ça nango ya mututé parce que à part wera ils ont sur la mission mon côté wera ya lo bakeya za wera donc ils ont ka wera papa na ça ne bien papa pas ça bien tant na fin na ndako na continuer sur na kutia so kama mna solo ba na sali 6 mois na palais ton na silika kawana na sala single moko ya 3 chansons na générique moko mutabwa kelanga ngo Vegeta animateur ya Ibrator oya bwa ki charge kilo wana masa na ngai ye mutabwa kelanga ngai générique na nga ton abwa ki on a beti 2 chansons na sali affiche mam na loba oyo masa na nga titilo misa ya présent na ngai Fabregas présent na lingaki mingi mbote siko sali présent na yebisa titilo na beti 2 chansons moko boy fona ça clip ayebi makambo na zoloba je comprends donc tant au travailler 6 mois na koti ba studio na beti makam na ngai na ça la clip lobi kakola benga lelo na ça clip lobi mardi exemple lelo lundi kakola benga na poko tani nga benga ngai téléphone nga ça cher o était exemple na ndrodi ba filmer nga au moins alora misa dans lora mabebo Chris allo yo zapi oh tete bena bona tali komba pona sala ngo ah numéro neza kakol pena na tali na bi oh rapela tourner pena na bi wanani yongo no bengo ngana bi na zo ba to so ba no mutu yo se mpoli wanani na ese pena ba na ota pena o kakol na pote buzoba ya maradi le na repa coulisses présent loko on a blem na que ça clip tika mama clip no wana ya pena akati na bisa mama sana fana ba mama sa pesa comme ya keina pendant 6 mois le jour na ya mardi à répétition dans la samba na koti ba mission mi balé ba yo ça la tester na wenge musique à maison mais massa manzo mba de makasi le gola procès biso ready ay ma bloc ready fort na peut-être so goutsa bien ma bloc ready fort ay ça la tester ngana ça bango tester ta pendant 6 mois na on mata na podium boy kakola benganga et bon ya kana yo fait 6 mois yembi ça bango nan ba masala nga ba jini basalaki wana ba café bazalaki wana ba nyongi ba bi oh mais nem to sali 6 mois to bi nenga kendela te mais ça si bateau test ndenge nini vous comprenez to ça si bango test tomber presa okota to we rakota fani kota ba fanatique awtala nga oh e mono kenda we raya mati ba bi bokata non kakol bobeta non ozana nzembo ya sponsor na yewana oyo aleka na kotanga kombo te bosala ngo nano ayebisi nga bi yo ozomonana te nga na bipapa nabelaki kakol est-ce que c'est un peu spena belaki ya solo donc en tout cas fe ndenge alobaka siko to batie eloko na manisi koko yimba eloko wana via fandi papa esili ayebisi nga bi boy maintenant loin de toi ayoka eloko oya motema na ngai ezali sita bolingo no kota yo navige bongo mpe yo mona ndenge ya yo bolingo etondi ele ezoloba wiwi bosede ntu je t'aime j'ouvre mon cœur bébé chéri vieille entrée puisque zoom tant afin nepsingo bi epsi kakolo bi muni yefo bozalaka na ye po asala makambo ya ebowa ya kati petit moko wangila aza wana oyebi petit yango te fon chante wana mona mboka te awutaki kwiti siko foto omoni ngai wanko kese nga nabangaka moto te na miziki nabangaka moto na miziki petit wana le jour amona ngai jour ateste oyo abimisa ngai na wangila boye asimbi biso boya bibo bosala vocal ebowa bafanatique na biso koya la samba baloba pena wera wangila ke asonga no mboka ebowa ye Pacho Panda honorable abambanga $50 en dollars na podium akoka sentiment na yembela te na kinana ndeko nanga moka mwasi amatia kanganga abandi kolela na podium wera lobi oyo mwasi na ye Siko bomanga simplice pas telaka le roi de la forêt mais ba mettre boso na teke moi Serge émotion moko kitete ngana bité prise ndeko nanga lelie donc oui kana ngai donc papa
bafani bacomprendre ke toza na eboa babi simplice azoboma bino na bapale donc akuna okoka te babi olobelaka oyo ya mabe amonaki na wenge maison mère bato bafinaki ye bato baniataki ye bato balukaki ya progresser te akende liboso te yango alobela yango babi balobaka kaka so mabe eza fo koloba fo kocorriger babi papi kakol vraiment Minerval oyo luka ko futisa ye ya boyaki na yango yango alongwa na ye wenge vedi bo changer bo bongisa orchestre bongo eza kitoko te omoni mama nazoloba omoni titilo masa na ngai wana les poumons c'est grand chanteur le lois c'est pas fa ayib dans la wenge musique maison mère nga oro sala micro baladeur a wana ngiringir obandi banda sayo moni mapoto tokoma na veni ngiringir son longoli masa na ngai titilo neto yembaka ne bien na diki tous les musiciens on doit boire moi ça tous les musiciens wapi ngiringir à part masa na ngai ba pe matitilo poto yemba ne ba concert ya ba en plein air to betane makambo ebele na yoka masa wana à part wenge musique à maison mère ndesikoyo na rose la place onaza c'est bon ko sélection nzembo mo eboa bobimba nango bandi tisu indeni au travail na banzembo nete te bon aza idole na kasi yesko sela nzembo boso to ba futia zanana boyo yemba lokwa fuja zadio ye binadam excellence gentili o makango bila yo moko zande ko nanga ye école moko amunanga triye mokiadi otsango na banobliens na yo ngai moto na mesana ki origine na balèvre no papi ngai moto na mesana ki odine na batendresse bacaresse na yo nani yango akomi koluka e ayefase ngai na mémoire na yo nani yango asili kodekreste basentiment na bilengi na nga mais bolingo pourquoi ezalaka bongo nzoto eboya nde motema ezotingama kaka ezosuwa ekoniokolo ezosala pasi na motema papi mokiadi medio d'enfer mais pourquoi boki bolingo na ngai na plaka ya bobi bayespo na ngai ya koti preso ya makala libere ngai mpona za na ngai innocent de s'aimer mama yoyo de se serrer corps à corps ezayo oh oh epa nataka yanga miso oh epa motema na ngezwi pedike ezayo kakayo oh Adrien Mokiadi mawe yake ko rendre nga visite na mémoire na ngai ya lumusu lokola mototu ya malade bakotalaka ye na ndako ye tona l'hôpital mama Louise Mukeba boya bisa Jessica Kilanda Gemalela eleke mekolo ebele mawe boye nango hokoli pere esprit nanga elobe nanga ye epayo moi ya wata neni ke bomo c'est ce qu'il faut comprendre ça pro vous allez professionnel continuez mon nom salade wata oh c'est nabi sayo moni wata nabi guti nalobi guti oyoka wata embaka la voix ni c'est voix de tête kasi yango nge boma ba matela kai mamu so tave matela ke wa boya beta ba concert en plein air ba matela ba seconde na kai bino bana wenge bongo c'est bon c'est plus tu éviter na minute ce quoi pas wenge na minute ce qu'on a en groupe en tout cas pena pas wenge musique à maison mais on a zolo ba Hercule la force qui écrase voilà pena mettre na donc mettre moura azaka na ba dollar n'est pas ma femme hein Hercule a ebike mikolo na za yeah oh tunanga yeah kinanga tunanga yeah denzu shonanga yeah le padre mama lelo ngana sali shonanga
Potika Christelle aza baguna ye. Azala na mbongo to pe azana piaka e. Nalingi ye ne guna ngai. Mobale ya mbongo binga koki pe kokoma. Mobulu mingi. Merci pour selling moi. Bafani baleli po mikolo bina filende maka. Aya bo comprendre que bina filende maka. Donc full boss. Mutambo mbele. Déjà bien filé. Et puis naza et pas naé premier musicien. Oyo bina fila zoa. Na orchestre naé les angla. Ah bon? Moi on a ce mouvement. Moi ça non pas fa. Tanga longwe. Tali bosso benganga. Ba mnalo manso ke orchestre l'émission en loba. Tali bosso benganga. Na chombo. Na keti chez na lemba. To kotani to liana et ensemble. Jeu des images. Na ba photo. Ayoki singa nzembo oyo. Mutali bosso yo kana sina bi full boss ça bien. OK dans les mots. Mais qui n'a pas boye. Abi singa bi na OK Turquie. Et bon. Récolter nga ba musicien. Et so tali ba musicien. Et ba kutana bo. Doyo redi kara ya papa wemba. So nga na kuti ba so na yoki ba mo bien te bo yemba te. Yemo ka benga nga yebisa ka bango lobi ata ye réputé ata ye ndulete esika oyo présent nga fa muta yi pa muta donc ça va perdre Chris comment nga moki hotel voix na ngai attention na lali pongo benga na 5 heures et bon abona conseil na yemba bien moko na biso tata idete qui c'était ma musique pesa la kati. Parce que pas bina filango za mutakala ndozo ba kia benga ki mutakala mo travailler zo sala sala banze musu bandeni bo sala sala kuna mais nayoka epeke wata olu koko ta orchestre na ende yo e bien moté. Oui que bino besoin de recherche moko c'est très profond Chris. Ti ba fan ndiko balandila mamna. Émission ça timbela ndule. Timbela ndule besoin de vitesse. Tara to timba déjà tant. Ke bino timbi ko ta fa ko to ngamo ko makamna yeba. Te oyeba tendeni. Tinga na oyeba on sait que yo moko comme fo yeba. Zala pene na ngai. Mosika te Bernadette Masengo. Présence na yo ba séjour na nga. Bernadette toujours vivante. Toujours nous pena même planète. Boss life Gogan. Oyoki ke azolu ngai. C'est plus comme boyenga te pesa nga réponse. O ngoki mango te komi kilo. Oh. Guti po ke ba olu ngai. Aye bien bien nengaza. Ndasim pena caméra zo misabiso pena bobo. Azo misayo bel ngabo. Oyebi ke ba olu ngai pa wata. Bon, la team de Wata est un mouvement, un grand mouvement. Ils ont l'un des éléphants, il y a les rois de la forêt. Les monga pe moi il y a mon konzabaniam. Tes problème té. Azani na poso koma na latine. Est-ce que vous pouvez avoir réponse? Ben c'est que déjà sollicité. Charles. Je vais la matro. Oui, l'autre don yo mo yo ipona bida fa atindaki batu. Te ufa tinde batu. Aya ba fan fa tindaki batu na quelque chose bani ba kutane boa po banini akende kuna malgré fa a sala ba vidéo ya bina filé azo encourager mais na CCP mo ba mise boya raka ba système wakande ezara quoi. Moi lo ba le padre akamoy. Nga moto moko la team de Wata bina filé Villa Nova. Son habité. On appelle ça le col à droite. Dans la team de Wata, beaucoup à gauche. Et qui est dans Villa Nova. Je pense que je suis en Yum Toyeba. Yum to pose sa réponse pour éviter. Simplice et boa, azana pour le moment et pas y a bien filé. Ce qui nous a sungi. N'engé que la benga ngai ndumba orchestre. Nous le faisons à Wata. Ah beaucoup. Donc c'est que la team ba moko. Toujours sur la main. Que si on a déjà la scène la pesa na carwa so na carwa na bina file ta ba misem so ba ya ozwate tala bena misa boye yo ngena pesa na misa nzambe na pardon misa boye
na ebisi likambu donc directement ndimi na yango andimi le donc wata so peso kaka la timba moko so pe kaka bisa na parcelle mon na ma campagne partout so pe c'est en tout cas pena wana so then orchestre wera mo ba bengani yo na longa déjà kala wana pena mona bena exemple kaka po bila file penda boya ta mo beta tolo na yo te il faut le bossa yebi ay bandeni yo olo ba ake so wata peso ka OK car ngope faut ça la ya cher le pont ya cher do bina fila ko peso ngote so wata selinga ka siko na kina ndimte ka sala ngosiko do bina fila ko peso ngote full boss ntambongo ebele ba misaki lelo ma watangela 3 musiciens oyebi ba grand chanteur ya mboko 3 kaka Luambo, Kim Kester, il y a génération na bino. Génération na biso. Ma belle Elise. Bon ma belle c'est génération na bino. Ouais biso, ba monsieur bébé Tchanda. Oba ça va grand bébé Tchanda aujourd'hui. Ma bébé Tchanda rave. Non Lando tu vas faire ba comprendre ora que bino ba artiste bozara ka. La génération na biso Chris Zela na répondre yo. Nazui Monifa OK bien hein. Pour ça fa OK bien. Gogam héritier otana ba OK bien. Faire cher des poules. OK mais qui fait une question pas faire. Faire OK bien. Na beka 3 ekoki non. Bina filé ko ta l'équipe ba on so pas OK bien. Ah tika lukuta. Pesa ba dédicace na yo na batutu ba Hollanda po to sis na so to landi ato lala batutu ba Hollanda on ngo lekine émission timbela ndule lobela po izala bien mo ba dédicace. OK merci pena Chris timbela ndule donc ils émission mora bien donc émission bonde faut izala na bamboko yo bato libana to bazota la biso ba ke timbela ndule eza dégâts et l'équipe tous les émissions net wana nga pena tous les missions na bozwa nga artiste na bino fana timbela ndole donc na pesi mbote na ngai pendant bino pa ya ve na biso ve nzambe ve ona likolo ve ona sola bien na biso ba petit na ye ve na pena na benga kina chombo ya mo ve nzambe bisenga biso bimi na tongo ko sa pe accident mais pas là ve na pe ba mbote so na lola na bi kota l'émission oyo bosanité maman abotanga bimisanga vraiment le lopo na comme ndomba ba orchestre n'ingi créé sa pesinga combo Maman Chombe Benoît et sans oublier mon papa que j'aime beaucoup Rigolo Baki et na bosanité espace où il y a bien ba pesibiso Malili Seniko et pas y a les boss Denzo na bosanité ba Fisto Mandeke ba les padres ba Charo DJ et Kevin on a plus na bosanité Louange Matembo et sans oublier Gouti na bikaza na sima caméra mais wana mwasa na ya tongo artiste pena na pesi na yo moko Chris mbote pena ya mingi ndongo ya mbenga lona émission oyo esalinga plaisir et la force qui écrase Hercule wana pena moto nanga et sans oublier Christian Zao nouvelle génération I23 Christian Zao na pesi ba mbote sur Gozali faut yamba pe jeune wana Christian Zao faut yamba après ça fait parcours musical na et ça la bien et na pesi ba mbote pa ya bato nyoso balinganga et na kena libana mboka pardon Goutia na bi keto cité déjà Guy Milima Mpouya wana za masa wera na Paris Guy Milima Mpouya fatine langa ba hero na ngai donc Guy Milima Mpouya et na bosanité Carlo Pinatello na France et na bosanité Juma Ambrose na Paris sans oublier Peggy Santé oya bete pa ya fieri mais on a na Paris na pesi ba mbote suko zali ndeka to solaka Niki Dangola Zwao Joëla Vundalandu Aurélie Dominga et capitaine Didier donc pour nanga pena na suki na mabanga wana. Merci beaucoup na batu tout bazaki branché babi timbela ndule nde makambo hein babi émission moko yaka na mamba bien babi timbela ndule. Merci beaucoup na kolonzambe babi yende mozali site hein il est mozali pour Christelle Kasanda za la bosse que kolonzambe lingaki pour Christelle Kasanda ça l'émission bien bosse que kolonzambe me permettre ki babi merci beaucoup l'équipe technique na mobimba na mona Gucci Sinda mobala mbinga mobala Lox hein mobala Coca mobala pesa ba fika devoir hein babi bobunda na ngo Yende Makambo. Merci beaucoup na coordinateur na ngai le roi Sarkozy l'homme en couleur
Nathalie na sima caméra na moni merveille Issa babi merveille Issa nde makambabi bureau de dedans Kati. Merci beaucoup l'espace au ba pesi biso malgré kombozo ki ma mère président Denzu zala po zala bien babi ou mela soli sa petite na po za kitoko makasi sans oublier gérant na biso babi papi ndeke hein maka fisto kata fisto mandeke comme mot des abo kata de sans oublier fiston ndeke mandeke sans oublier fiston mandeke babi gérant solo zala po za bien Nathalie na Paris babi Christopher de Paris babi prêtre 2019 yo so boy salamo kinonga Christian oyate babi Hervé Gola depuis Paris Ardi Kazadi na Paris makambabi di coach patinika depuis Paris yonde makambo parti de Paris babi kande to sola ki en semaine au solo là babi solo là pour ça bien na bo Saint Richard Maka depuis Lyon hein bana Lyon bozala za po ezala bien et fils central depuis États-Unis babi Chicago na sepeli makasi hein na sepeli makasi na promotion veut dire et fils central hein depuis Chicago babi zala po ezala bien solo la kande to solo la kango po ezala kitoko babi bo s'abonner massivement na Kasanda TV babi Kasanda TV nde makambo babi 3 fois la star yo so za star mbamonga za star 3 fois donc lukoye ba po anini bo umela zala po ezala bien